Bonjour, bonsoir la famille, j'espère que bino nyonso boza bien, biso pe ça va bien na ngolu na Nzambe, Nzambe azobatela. Voilà la famille, lelo nayeli bino recette ya bouillon ya makoso. Voilà la famille, awa toza na makoso na biso na nettoyaki yango, sikoyo nazotia vinaigre. Déjà nasukolaki yango vraiment bien. Nazotia vinaigre ya pembe. Après nazwi mai ya moto oyo deja etoki na tie. Voilà, na tie boye. Après nakotika yango mokie etoka mokie. Après toleka na étape mosusu. Nga nasalaka boye. Même mabumu nasalaka deja na mesana bongo. Donc makoso oyo, makoso ya ngulu nayoka yango zei. Donc na mesana deja natokisi même mabumu, na mesana deja natokisi yango ndambo. Nabwaki mai wana. Donc makoso ya ngulu vraiment nakokaka te ke nazwa yango nalamba directement. Mais soki omoni ke yo ederangeaka yo te ou bien osepelaka te, omoni ke boye okoperdre goût, osali na ndenge osepelaka nango. Voilà, wana tobwaki mai wana, topasse yango, tozongi sikoyo mpona tobanda kolamba. Voilà, tozwi assaisonnement na biso ya Blessing Flavor ya viande. Numéro eza likolo ya écran wana mpona kopase ba commande na bino. Voilà, totie totia assaisonnement na biso. Après tokozwa mungwa na biso, tokotia okotia ndenge olingelaka mungwa na biloko et puis selon quantité ya biloko ozolamba. Voilà, toyei kozwa matungulu tokati, toyei kotia. Après tokobakisa mai. D'habitude natiaka, natika yango ebimisa, soki naotokisa mosuni natika yango ebimisa mai nango moko avant nabakisa mai. Mais comme déjà etokaki, nabwaka mai wana, c'est pour cela natie mai directement po etoka na biloko nyonso oyo natie. Voilà, natie. Après naye ozwa deux mbuma tomate na nga na kosalela, natie. Tokofinika yango sikoyo, tokotika yango etoka, après tokozonga. Voilà la famille, wana tozongi. Excusez mpona mpona nini nini image ebimi un peu flou. Naye juste mpona nalongola deux mbuma na ngai ya tomate. Nalongoli deux tomate na ngai. Après totiki biloko na biso e continue kotoka. Voilà, wana biloko na biso etoki, tozongi. Voilà, biloko na biso etoki, tozwi tomate na biso, tolongolaki de mbuma wana na niki yango. Sorry mpona image ebimi flou. Voilà, nazwi de mbuma na ngai tomate na niki, natiaki etoka, nalongolaki yango na niki yango. Après naye ozwa makasa na ngai ya céleri, naye kotia. Nazwi marinade na biso, video eza na chaîne, na otiela bino lien nango na suka, ou soit osaleli ba ingrédients ya choix na yo. Sinon na otiela bino lien nango na suka ya video. Nazwi marinade na biso, naye kotia lutu moko. Voilà, soki olingi te osaleli kaka ba ingrédients oyo moko osepeli na choix na yo. Naye kozwa mafuta na biso ya mbila. Voilà, mwa moke, ebele te, mwa moke totie na biloko na biso. Soki olingi mafuta mbila te, salela huile, kobetama mabaku te. Soki olingi te, salela huile, mais c'est juste recette nazo partager na bino. Naye kobakisa mai parce que makoso il faut etoka bien, il faut ezwa temps nango na moto etoka mpona ebela. Sikoyo tokanga mofiniki, tokotika yango etoka. Voilà la famille, wana biloko na biso yango wana ezo continue na kotoka, tozongi. Voilà, toyozwa de mbuma pilipili na biso totie wana. Vraiment biloko na biso ezwi temps ya kotoka. E toye kozwa ai na biso, eza ya mwa monene. Après torape yango. Donc étape oyo tokomi, biloko ekowumela nango vraiment makasi te, ata 10 minutes ou 15 minutes biloko na biso ezala déjà ready. Donc totie boye. Totie ail na biso na de mbuma na biso ya pilipili. Après tokotika biloko na biso etoka, etoka, mai ekita, après tokozonga. Voilà, voilà la famille, tozongi. Voilà, biloko na biso etoki nde tomona wana. Donc c'est ça, simple. Donc eza bouillon simple, complication eza nango te. Tozwaki bambuma ya pilipili na biso mibale, tokofina sikoyo moko mpo pilipili eleka makasi te. Tofini moko moko, totiki yango bongo. So moto amoni pilipili ekoki te, akoki kobakisa ya pembeni ye moko. Olia kotia biloko pilipili eleki ebele, omona moto akokolia te. Donc totiki moko moko, tofini. Voilà, sauce na biso, couleur nango yango. Après totika yango etoka juste mokie, après toleka na présentation. Voilà la famille, recette na biso ya bouillon na biso ya makoso yango oyo, simple et facile mpona réaliser. So osepeli nango, aimer, commenter, partager, ekozala malamu mingi. Et surtout, so eza mbala no liboso na chaîne na biso, kobosana te kos'abonner, koactiver cloche ya notification mpo epermettaka yo ozwaka belema na biso nyonso ya sika ntango ezokota. Mpona lelo tosuki ya bandeko. Nzambe na lola abatela bino e tolobi ba.